verão dá uma batida. Mas donc ça n'est pas si fait donc côté de mission banda. Bon opé exacte to kenda suba copité tala libulu soto tikango boye banda ko ezanzinga nzinga wa ekokende. Bongo bato bo vota ba député bo vota la kimbanze. Sinon les malemba sala kana mile na bango na kimbanze ka yaka ko kosa ne kaka biso. Bote papa. Ah, tu as la commune. Tu as la commune à Kimbanseke. Quartier Nini. Quartier Biela. Événement Nini, Zali. Événement Isarabiso en Mvula. Mvula, na bio di quartier, et loco batawane sans aramai. Maye yaka kaboe buki, maye utara likolo boe buki. Sika ah, basinga kure zawa, bana mike basakana galibulo aboe. Tozana ni mutarope sabiso basaki. Mbongo pe ezate tokenda suba kopite tala libulu soto tikango boye banda ko ezanzinga nzinga wa ekokende. Bongo bato bo vota ba député bo vota la kimbanze. Sinon les malemba sala kana mile na bango na kimbanze ka yaka ko kosa ne kaka biso. Richa tela biso ku tupo ya malonga me ba boya batsa izole. Mais siko yo sinon les malemba ndeto vota kila kimbanze. Tala biloko. Amona kangotsa. Mama mwa biazo sala ba prise na banjini. Bongo yo mutauta yo musika. O vota ki epona ni. Bon, ce total est bien. Kimbanse que ba père na ba mère to akaba to banzala po to landa chino na mbeba rouge. Mama mwabi, ce to yeba ki metongo landa na njili kuna to ko votele kuna. Pona kimbanse que to tseki motema pa le malema. Siko yo boye. Merci papa. Mbote maman. Mbote papa. Ah to na commune. Ah to na commune ya Kimbanse. Quartier Nini. Quartier Biela. Siko na Monica Mbula, evenement les amis. En tout cas na butu mbulo e beta ki en tout cas sali ba dega makasi. Mvula donc est dérangé vraiment kotoyo et ali penza direction moko ya direction principale bat ba uta ka likolo ko le ka basinga inga tikuna na bamboka ya kati balekela ka awa bakeyi bake koteka ba biloko na bango alors mbulo e beta ki na butu en tout cas e sali mabe en plus bato to vota awa to yebite soki ba yeba ka kotoyo bien ba yeba pe kotoyo te to yebite donc ndenge to vota bango ba pesa na bango mu Congo kotoyo ba yaka na bango te. Si vous avez compris, vous avez compris que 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 vous avez compris na mukonza mboka ayo kabiso mawa poto ana bisikate soki awa walelo awa libulu oyo eye munene awa siko biso to kende wa bana na biso to kozala na bango wa na moni pe libulu ngesame libosa biodi quartier bo biodi quartier solution nzo zwa azwa kata solution te pa ute kongote ratote na kansozo monaka maison oyo maison oyo yo. Muto ya tsaka maison o yende muta tsaka mwa basaki na e awa awa lokola sikoyo mvule zo yaka ezo kendaka to yebite so to suka wapi biro di quartier ndeto lo baboye yango eza liboso awa e ya pembeni na libulu oyo lokola libulu e bandi boye se ke pena biro di quartier e kokeni bona sima ya ya maison oyo nzela pe ya maye salami oyezo huta kota biro di quartier donc to yebite so to suka wapi mukonza mboka papa sunga biso o sunga biso. Junior le malema aya aya po yende mutu to bon, vota ki koto bino na kimbanse bo vota junior le malema pese mu kongo
apesi biso mu Kongo makasi ayoka biso mawa ayoka biso mawa ndenga sala tikuna na kimbanteke kota ba cimetière kuna aya pe aya aya ko sala kote oyo awa to ana quartier biela awa to zolela mai na misu papa yaka yaka oya kota la pe kote oyo ba jeune bazali atinde la biso ba aya ko tike la biso ata ba saki a rembourser ba saki ebele ba jeune ba ko sala ba ko forcer ba ko sala donc pondenge za boy to yebite o ya katre mo mvule beta ka makasi mvule beta ka ya ko beta mbote papa mbote papa ah to na komini to na kimbatiki evenement ni esami na mvule beta na butu bon banzele baby to la mingi to ra to moni banzele baby donc ba veneza la mki donc bali ba fo na ba veneza ti donc ba veneza ukunda donc yone la mki to to moni banzele ti bukani donc to sa ba salongo Oto na kauche nini? Kauche biyela. Yon boza bo sa ba salon ra. Yon to sa ba salon to lande la. To sa ba salon ou. Don to tolu a rande. Ba sak inde zati. Ba suteni bi sepone ba sak ti. Mbote papa? Ah mbote papa. Oto na komini? Ah to sa na komini ki mbateke. Mbou la ne bete ki esele veleman nini? Don mbou le bete e panti banjela. Banjela boukani boukani. Don ki ministik na biyela. Ah akoutu mwa e zati koutu kono oleka. Yon wana. Toujours au moins basé le moins qui est qui t'inquiète qui t'inquiète qui t'inquiète on toujours bon c'est bon on va venir donc va venir pas celui qui est dans mystique donc moi écoute on est exactement au moins là Mbote papa Mbote de Kombo oh tu es dans la commune ni ah tu es dans la commune à Kimbaseke précisément dans le quartier Biela na ici quand tu es allé comme on a des gars oyo mai etondeli biso banda mbula ebetaki na bututi mbula esali dega boye tozali nde awa na Kimbaseke mbote papa atana komini komini Kimbaseke kache nini kache biye evenemani esalami ango bengizo mbula kake betaki na busu mai donc esali pasi penda donc kote libiso na banda Il y a mai yango ndenge ko telemetrie. Mai nde balabala nyonso ko yati na nsala. Mais balabala ya biso koma ya ko kanga. Mai eko ka suko le ka disusu te eke ne ko yati na biere. Nsala. Nzela izala ka wala tu. Zulu ajo kubati awe ko mafu. Okosa libo mate s'abonner. Na bi s'abonner.